Va tomber du ciel, tomber du ciel. Akwea, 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 tomber du ciel. En tout cas, tomber du ciel, eza eloko moko bato fo batala yango mingi. Eza émission oyo ezolobelela toujours ba bienfait, toujours ba exploit ya Werrason roi de la forêt. Alex Ntima kobosana te moro tezoya moro tezoya il faut ko expliquer mokili ba ana na kata state Patience Kitete, le roi de la forêt. Donc voilà quoi. Ouais, Alex Ntima, en tout cas, bozela nga boyoka tokosola même pas toyaka pour une heure du temps 30 minutes nayebi ke makambo to bozala nango besoin na kosola na bino calmement posé donc eza nango problème te mais bozela moro te ezobima mama na album wana kutu deux fois te bason wana na biango wimba mbran wimba mbran wimba mbran donc son wana kakola kobimisa ya deux fois te. Voilà, merci beaucoup ntima ayaki bongo na resident. Ban America, le 15 février 2025, Arena Grand Paris. Oui, bonjour, bonsoir, salam alaikum, mbote ebele sika bazali kolanda biso. En tout cas, toye na lombango, toyebi ke mboka na biso Congo ezali malamu te, mboka na biso toujours ezali na occupation, minduki ezali kobetama, peuple na est bazali na kimia te, mais toujours var et ko empêcher biso te topesa bino basango ya ekolo. Voilà, toza awa wa bato banda tokende musika, message ya ekolo, vive le Congo, Congo koza diviser te, tokana no bana bayike baza kolela Congo, ba telemi pona Congo bongo tokozonga avant to continuer émission na biso ya var ingeta. Peace for Congo now. Congolese people want peace now. Stop the genocide in Eastern Congo. Stop le genocost au Congo. Congolese people want peace now. We must act now. All eyes on Congo. Peace and keep attention to Congo. And some of these celebrities that want to go perform in Rwanda, we need you now to talk about Congo. Otherwise, it will be you that's not like us. We demand justice for Congo. And then end voilà, to the Ingeta, Congo ya bakoko na biso, Congo Lumumba, ya Mobutu, ya Mzee Kabila, ekokabwana te. Voilà, toya sikoyo na makambo na biso ya miziki, tobimaki eloko tanga te, mais sikoyo tolobela makambo ya miziki. Ezokende ndenge nini? Esengo ezalaka na motema to nayebaka na bino balandi na ngai, ba scène na ba scène nyonso tu, napesa bino nanu mbote, bobo mesano na bandeka na mvuluba na loyenge, mpo nayebi ke Congo makila moko ezotanga mopanzi kuna, makila bana mai, makila bana bandeko, ba papa, ba mama. Voilà, mbote na yo. Nikita Yabo napesi yo mbote, napesi mbote na Maria Kombe, Maria Kombe, Dieu créa la femme, napesi yo mbote, nayebi Mike Mosisi, en tout cas obengaki ngai voice na yo elelisi ngai mon frère, mais nayebisi yo kaka eloko moko, Jérémie 29:11, plan Nzambe eza mpona kopambola biso mpona ko nuire biso te. Voilà, napesi yo mbote Dodo Maziza, Yaya Kenzo le gouverneur, napesi yo mbote. Et alors nabosani te, babile sponsor officiel héritier Chalonda. Voilà, bambote na bino yango wana. Voilà, lelo tobanda ndenge nini balobi pona nini bino ba fan ya Yanzone bozo créer distraction pona nini bino ni ba fan ya Yanzone bozali ko créer makambo moko ya mike mike fallait pas ezala. Bozo créer mbutu mbutu, bozo créer division, bozali ko créer mbonge moko malamu te entre ba musiciens. Tokolobela bino le pourquoi nalobi modèle wana. 1. Le 2, to liste ya ba musiciens ebimi bino kaka bozotia songi songi bozopointe bamisapi bozolobela oyo akokima oyo akokima te likanisi ya kokima ewuti wapi ayayayayaya eke voilà tokolobela lisusu affaire liste ya batike excusez-moi combien de billets oyo etikali pour le moment lelo toza le 28 il est déjà euh, 18 heures ici chez nous na Cape Town voilà place makambo tokolobela yango wana voilà avant tolobela makambo ya billet tobela makambo banini mosusu tobanda makambo ya division nini oyo bafani bazocreye quelle division oyo oyo bafani bazali kocreye mpo na bamusicien ya maison mare obandi liste officielle ya nano ebimi te ya maison mère oyo ke bakabola yango na public bino bobimi botelemi bobandi jo koloba ke no bozo pointe bafinga misapi ke ye akokima ye akokima te bino boza banani boza banganga to baprofete bino boza banganga to boza baprofete mpo boyebisa nga ke no eh, dinar akokima designer akokima katholike akokima mais siko mpo bakima te il faut bino bosala nini tobeta no bapembe aire moko tosololaka eloko nini ezolakisa bino ke bamusicien bakokima so bake poto est ce que bafutamaka te na congo nazwi bapele moko boye otuni nga ah, saint figaro okoki basoupçon te saint figaro mais naza mpe mutu nakorate mpe soupçon nakorate mpe eloko moko boye oui c'est vrai mais pour le moment oyo faut boyebisa ngai basource oyo bino boyoloba ke non nani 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 akokima bozwi yango wapi mpo eza bafausse information oyo boza kofaire circuler na kati ya bainternet partout dans le monde to idée nini bino boye kopesa bana ya maison bana te bamusicien ya maison mare oyo baza pour le moment namoni mwa sante bamusicien ekomi koya na sante mpenza pepele kitoko pepele kitoko sante eza bien ozomona sante eza bien seke bafutamaka bien na barepetition bango to bayaka balata mpe kitoko solo mpe ya mwa bien alors mpo to arrêter bamessage oyo kocircule wana eza simple kobeta moto lisolo te kokende te na, na, na commentaire moko tiake o oh, bamisaya nsolo so bake bakokima on n'a pas besoin ya koyoka bamakambo modele wana tokomi na jour j moins soki 18 totikali nango awawa lelo déjà de 28 euh, le 28 février eh, excusez-moi le 28 janvier 2025 to écarte no bamakambo wana nanu eza kodestabilize ata mpe moto azalaki mpe na bulu wana te biso directement toya tokotisa ya bulu wana mpo ya nini tozoloba yango trop bana maison mare na kati ya mikili eh, mwasi lokola maria kombe oyo oyo 50 billets asali mpenza bwabima kamata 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 motema malamu eleki na bato kutu no bayebi te aleli kaka mpiaka bazangi tike basombeli ye tike bongo sikoyo bamusicien ya maison mare baye poto ese bakozanga babasket bakozanga balich babodi I don't know. I don't think so. Non, je ne crois pas. Alors, soki bino boza na poto, bolingi ke ba musiciens ya maison mère bazala stable, ba musiciens ya maison mère et ke bazala na problème moko te, bazala na eloko moko te. Eza simple, tant ba musiciens bauti Congo bauti bakiti bakiti mikili, bosokipe na bango bien. Ba fan club oyo bozwi dinara, ba fan club oyo bozwi catholique, ba faire oyo kuna bozwi eh, parfum d'hiver, parfum d'hiver, oyo kuna bozwi ya mukolo, oyo kuna bozwi banani bo botie bango à l'aise, balitcha bien, banini bien, bango mwa bango tout baza pe poser mutu moko peut-être okima te. Bakara na bino ya kala wana ona eh ekomi kanenene kanenene na Kinshasa babongisaka yango. Ata batindika yango na poto mwa botindika te kabela yango musicien moko akotia na mai ekokoma na kinshasa vieux shora oyo azalaka na coin wana vieux shora bien vieux philippe akobongisela ye car akobimi na yango mpe est ce que azala besoin asala échafaudage na poto te mpo tokotisa bango mobulu ya kokima te yebisa bango boya mikili bana maison mare babengaka banani bana maison mare bamisi ya maison mare biso mo tokosimba bino bakomi nao boye baleno malewa epai ya golf kizolo na aseka eh? Esali bango mwa na biloko bokabela bango bakozonga kin bien mpo bango bamusicien balinga batapage. Musicien aza motu ya tapage. Ntango amona mpema keno Golf Kizola alongoli borne apesi eh, nani mbila nkolo mpenza balongoli soulier moko bwa triple semelle na mona mokolo wana apesi oyo mpenza boye akepa nani eh, eh, vieux dome na Lille, adome na Lille ba apesi ebisanga ntango aya na kin mpo affronte mpenza bamusicien oyo babokela bango bajeton abanga nini? Abanga eloko te mpo aye makasi azongi pepele kasongo wewa toke bien. Yo na ye yo loko epesa nga kanda mpona badanga makambo babiye nano oyo bato baozela mpona ya mpona yebisa bino nono botika makambo bakambo misia bakokima. Information c'est important, fole boyoka eza makambo babiye. Voilà, wana ki parenthèse makambo bato bakokima. Nani na nani bazokende poto nani akotikala? Eh, babi molongo oyo ya wera ya nsone azomema na poto nayebisa yo ya nsone azomema bato na poto lokwa na lokwa lokwa na filme. Tous les anciens bomona na na dévoiler secret. Tous les anciens bomona wana ba anciens tout babeta ba tour wana kotsa bimi ya kotsa bimi bon to ya mikili. Eh, keba soki nono visa na yo ebimaki te. Keba soki visa na yo ebimaki te. Bapanzi ambassade ya France lelo aza en direct na Kinshasa, ambassade ya France, ambassade imprimante so baprimaka ba visa na yebisa bino ba ala kubatanda miesi napesaka information na oloba ambassade ya France eza fermé, babuki bapanzi bayibi imprimante imprimaka ba visa ya Belgique mêmement. Eh, oyebi ke soki ozwaki visa oyo nde na maboko mama mia ye. Eh. Oyebi ke eh, tozonga na mpe giga air moko ambassade ya France bapanzi ambassade ya France bakangi oyebi ke eh, mama ba passeport ya bato eza wapi? Est-ce si bozwaki ba visa na bango, bozwaki déjà ba passeport na bango? Ambassade ya France bakangi bapanzi yango lelo to le 28. Nazokosa na bino vérité pembe mai. Ambassade ya France bakangi bapanzi. Lobi tokobenga tozosenga tokuta na CG katakata tokozwa ye na duplex ayebisa biso nanu est-ce que si bakotisaki ba visa ba passeport ba ba retirer to si ba retiraki déjà po toyeba ke nani na nani bakokende na nani bakokende te. Est-ce que bakokatisa Brazza fo bakozwa ba visa kuna to ezala ndenge nini? E mama mama le 4e le 28 19h déjà. En direct na studio na biso ya Cape Town na Tombé du Ciel TV. Voilà. Ba mbote na bino nano to deuxième moment moke nano napesi bino tension mabe pona bika ambassade ya France bakangi ba piller yango na loba. Hein? Les bourgeois Mobutu kiwawa ba bimo fleuré koya te. Hein? Blanchard Lagos na Suisse. Mibaramo na bino yango wana. Maria Kombe, loba liloba lioko, molimo na ngai mobika. Yaya Kenzo le gouverneur. Héritier Chalonda. Mais c'est le sponsor. Bambote na yo. Voilà. Tozonga siko toloba. Na bangisi bino te, na pesi bino panique te, na pesi bino tension te, mais na lobi kaka ke non, ambassade ya France saccagée. Ambassade ya France eza saccagée, saccagée na yebisa bino eza yombe mbutu mbutu ya danger. Yombe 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 mbutu mbutu yombe mbutu mbutu. Mais sengo ezali siko tokota makambo ya ba billet. Tokomi na niveau nini mpo na ba billet ya ya Ntsoni? Tokomi na niveau nini? VAR na biso tokosenga balancer biso tiela biso partie oyo oyo. Tokomi na catégorie ya ba billet, ba catégorie 1, toza na 311 billets. Carré d'or, ba carré d'or nyonso to wana etikali na 578 billets. Na fosse, fosse ezali juste liboso place oyo oyo ya Ntsoni, place devant podium na loba. Devant podium Force yango wana na nde bomona na kati ya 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 var na biso. Voilà, to continue topesa bino compte rendu na suka toyebisa bino totalité ba billets combien etikali. Na katikati na force devant podium totikali na 865 billets. Totalité ya ba billets pour le moment lelo tozali mardi le 28 janvier 2025 précisément na 19h heure ya studio na biso heure ya Afrique du Sud. Je crois toza na une heure avance ya Paris na Kinshasa. Voilà, toza na 1754 billets oyo etikali lelo le 28. Toza na bosenga na yango esila avant le 5 février peut-être, hein? Le 5 février pour tous déjà na contrôle ya makambo nyonso tout. Voilà, Saint Figaro toujours maboko pembe, topesa bino information obosana yango bosenga. Tant tokotisa bino na kati ya koki ya schéma na biso, parce que comprendre que non nombre oyo topesi bino mokolo ya lelo na oyo topesi bino il y a 2 jours passés, omona que différence ezali, surtout soki okende na bapartie neti ya na basuka côté ya rouge wana, omona que ezalaki na ba 5 ekomi kokita. Vraiment, j'ai des croquis oyo eza na kati awa. En tout cas bozwa temps ya kozwa ya kosala yango na babandela lisusu awawa oyo babillet etikali ba catégorie 1, c'est-à-dire oza na côté ba gradin, ba côté ya ba ya likolo likolo nyonso tu wana, etikali na 311 billets. Euti mosika mpo tokóma na 311 wana. Bacarré d'or oyo eza na bajaune tout autour na se wana, deuxième, hein, deuxième avant juste na côté ba ya fosse wana, etikali 578 billets wana bacarré d'or. Fosse, fosse, c'est-à-dire oyo eza liboso ya podium, fara fara na yangi ya maboye wana, etikali 865 billets. Osali totalité na yo mathématique na nayebi ke olobaka déjà bien, okalkulaka bien, omona epesa biso 1754 billets oyo etikali. Comprendre? Voilà, totindika bino. Nayebi ke ebele baozela fin du mois lelo, le 28, le 29, le 30, le 31, bosomba mpe babillet mobondo. Tindela biso yango ndenge omona bato bazokota na kati epai ya Golf Kizola, bazosomba babillet na bango na ndenge ya cash. Soki oza na okosomba na bakompi tiketi te banini, kende mpe ba Golf Kizola, kende mpe ba président dome na Lille, omona keno bato baoteka babillet na bango. Ezokende très bien, ezokende mobondo. Mais oyo etikali, fo toyeba ndenge nini ya kosilisa yango avant le 5 janvier. Bouge moninga, defisa moninga mbongo, defisa moninga mbongo. Otala yako kanda ya 14 ans soki 15 ans oyo ya nso nabeta te, azosilisa yango le 15 février. Alors 15 ans d'absence na mikili, 15, le 15 février, 15 15 wana. Donc nayebisa bino, ekopesa mama na eloko bozanga te. Bino moko bokende kosoutenir un musicien oyo bino bolingaka. Voilà, Saint Figaro toujours likambo mona moto te. Napesi bino mbote tout oyo bolingaka var awa na kati ya Tombe du Ciel TV. Napesi yo mbote, eh, yanga ya motema na otanga kombo te, nayebi kaka Kasongo Wewa, Kasongo Wewa. Voilà, tokutani na prochaine épisode ya Saint Figaro, Tombé du Ciel TV, var awawa chase. Totravaillaka yango même qualité neti pièce oyo ya Berlotti oyo eza 910 euros, 910 euros. Valeur normale oyo namona yango Rihanna. 910 euros, mais soki oye na ti la boutique awa, osomba yango na prix ya se. Bon. Donc ko baosala biso eza nko te. Donc tozosala yango même qualité, mais totia yango prix ya se. Donc est-ce motu mo bato nde est-ce faut totimbela kaka, parce que place oyo ebimisa 910 euros, oye awa topesi yango na fond mbongo, mais même qualité, même qualité. Voilà nde tona koloba. Donc même qualité, oluki na kobimisa 900 euros quelque part, et puis moto azotravaille eza ndeko na biso aza wana, eza soutien, tout se soutenir quoi. Le roi de la forêt, mobali ya CDJ Mampata, toza awa na lumière, la lumière de Turquie, bien baptisé par Mampata, le général de Depanzo, le roi de la forêt. Nazoya nde nalobaki bana Wenge kozonga na ngai boye, retour naokende kotala le roi de la forêt mbala moko na Chicago kwa tokomona wana tokóma ya so. Bomoni nalati forme oyo ntango nakolata na ntango tokutana na le roi de la forêt. Donc eza Atila Boutique parce qu'ils ont vraiment collection oyo nga na sepela nango.